Buzoba na biso elingi obanda, elingi obanda. Bon, zwa ya yo sika, misa na biso elingi ebanda. La guerre est commencée, tout le monde est position. Fona pengwa nanu. Allez, tokei. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Oui, si. Alors, Les cas tokende. Ndeko, kofanda na Congo el roi mwasi oyo deya baya libala afandaka mpo na bana. Yo. Kende. Kabelo 750 dollars. Hey! iPhone 1 million. Ah! Mais ok, tu as 2000 francs mabonza na église. Ah! Seigneur. Zwa libala ti. Hey yaya. Na nzambe wapi? La. Aïe moi Satan. Au nom puissant de Jésus. Eh. Bloshika babariende be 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 be. Lu roi te be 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 be. Tokei. Bon, toleki. Ah. S'il vous plaît, pourquoi tu n'as pas encore réussi ta vie? Eh. Omoni vie batia yango na chanson viva te. Oui, si. Ata yo osi oke ville. Eh. Okutaka bato baza wana baluwaka vie. Évidemment. Mpe ekomi mo na village. Ah. Mais vitalo pesa mais aka meme. Hein? Hein? Nini? Une réflexion de tout vuidi. Molimo esi ekamoli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na bosimba oyo. Eh! Seigneur. Eh! Opposoli yango? Oh, mais apanzi vi na ye. Ah. Eza vi na yo, bavi na bino napesi bino oyo opasoli yo nde. Seigneur, jusqu'à quand? Tala makambo oyo yango mboka ezobunga te. Leka tokende. Ata ntango nazalaki na 100 francs te, naza ko expliquer bato difficulté na nga te. Mpo soki na expliquer bino bomoni nga su vrai bolole. Eh. Oloba bien père. Ata nalobi bokende ngo epai te. Bosukisaka kaka na fufu oubien ticket mm. oubien boseki kaka botiki nga boye. Eh. Oh napesi bino kutu mafinga bokende tonga nga pe pembeni. Yango nga natambaka na kwa baba. Nini? Naotala bino kaka lokola Yesu na ekulusu. Eh, bobaka ye ayebi likambo te. Bobaka ye eh, bato oyo tala yo solution. Voilà. Fille, kanga monoko. Kende. Applaudissez pour elle, s'il vous plaît. Botala mili. Koko. Okobima après makambo. À tout Bana, à boza bien, hein? Eh, toza bien. Boza bino moko? Te, toza biso mibale. Papa bino aza wapi? Aza kuna ndako ya chantier. Aosani? Toyebi na biso pe te. Boke ebengela ngai. Naye kozwa identité na bino. Vike lobi bokotaki na butu. Namonaki na molili wana na identifie bino eza te. Wa chef du quartier. Ngai kolo lupango, nazoloba lupango oyo eza ya nga. Ah, donc nakasi chef du quartier. Ah, monsieur. Eh. Mboka nini oyo? Faut opesa nga kombo na yo et puis faut nayeba na semaine oyo nde toza lelo lundi boye. Ah. Bokolia nini ti tokoma dimanche biloko nyonso faut nayeba. Ah! Seigneur. Faut nayeba pe bilamba bokolata semaine mobimba. Euh. Eza important. Faut nayeba combien de kopo ya mai bokomela ti semaine esila. Soki bokomela pe ba, ba bidon ya 20 litres ti semaine esila. Faut nayeba yango. Oh. Homme de régie des eaux. 2026 bon changer. Leka tokende. 10 000 francs si tu parviens à répondre à cette question, tu es d'accord? Oui. Vraiment? Oui. Ça va, likambo te. Dis-moi. Mai eza na couleur nini? Mai ezala na couleur te. Eloko nyonso otya oyo eza soit kopo nini azwaka couleur eloko otya mais en bref mai ezala na couleur te. Voilà. Applaudissez pour elle, s'il vous plaît. So mai ezala na couleur te balobaka mai eza Na bien. Si l'eau n'a pas de couleur, on dit l'eau est L'eau n'a pas de couleur. Na lingala na oloba ndenge. Hey! Soko nga na bomwana na banda koloba français bien na kama ekenda wapi? Oh, obungisa ngo pene. Nayeba wapi? Soko mpe kolingalinga basi oyo nde ekweyisa yango ye. Oyoka alphabet. Leka tokende. Ah, toi na ya Marie Misamu. Yes, oyo. Ah, toi na Pasteur Moïse Mbiye. Les œuvres de l'Éternel. Ya Marie koyema nzembo ya Pasteur Moïse Mbiye. Pasteur Moïse Mbiye azoyema nzembo ya Marie Misamu. Ah, c'est bien. C'est bien. Allez. À vous le clavier, Pasteur Moïse Banda. Oyoki bino bobebisa banzembo nanga fort. Nini susu Nakosundola bino banzembo wana. Ah, kosundola te pardon. Saison chez ezalaka mpe saison de pluie yo. Tanga moi ebandaka mpe tanga butu ezali yo. Mwasi na mobali yo likolo mpe. Ah, toyoki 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 de la réserve de l'éternel. Applaudissez pour elle, s'il vous plaît. Sœur Marie, ye mpe bwaka bombe. Ma raison de vivre est comme ye. Seigneur. Yebisanga lelo ce qui te fait peur. Nabukango ekweya neti Jericho. Juste dans avec toi kaka ide moko eyelinga Ah, na ya mokwe. Marie. Seigneur, jusqu'à quand? Wana album couronne eh, pasteur. Kaka ntango asimbi awa ide moko eyelinga na mokwe. Kata te ya Marie. Seigneur. Badasi oyo. Kaka ntango Ah! Ah! makambo boye nde esala yanga émotion te yaya bato botecharge mbangu album ya couronne te Tout le temps tu tournes ya maka bominga na yanga. Mais toi, la chance, t'es. Tokei. Avant nasilisa. Miyibi misato babandaki koyiba na Matete na galerie na kombo ya Somida, bakangaki bango, bakendaki na bango epai ya colonel Lifenge. Pe colonel alobaki: petit, lokola boza misato, na koboma mutu te, nazokatela mutu na mutu prison selon eloko bakangeli yo. Balekisi moyibi ya liboso. Ayibi nini? Soda alobi: mon colonel, ye ayibi sardine. Bafongoli na kati boye 4 misuni, bakateli moyibi 4 ans de prison. Balekisi ya mibale, azoseka kutu: mon colonel, nayibi ampoule. Colonel alobi: pesa. Colonel abalisa carton ampoule boye, bakomi 100 watts, 100 watts. Bakateli ye 100 ans de prison. Tomona moyibi asuka bani matanga: mon colonel, bozongisaka na butiki na bandela. Nini? Ngai nayibi saki ya loso. 1 milliard de prison wana, ta leta longola ekolo, okufi po vere ekotaka 3000 ans. Pardon, pardon, ezodépasser ngai. Peuple akóma na niveau ya ndenge wana. Eloba les chouchous de la presse, Boketshu Yambo. Pardon, pardon, makambo ezodépasser biso. Mpona kosukisa, naza na mingi ya koloba te. Tokosukisa na lisese mpo na kolakisa ingratitude ya bato mpe koloba boye: mokolo moto aliaka mosuni, alukaka cure-dent mpo na alongola bamisuni etikalaka na minu. Oui, six. Kasi jour ya ndunda, ekomaka lilemo esala mosala. Nde nini? Seigneur. Ingratitude. Ah, cameraman na ngai. Masesela na hors gamme. Nzambe apambola bino.